Kin Live, magazine projeté quinoa. Kin Live, la vie à Kin. Magazine Kin Live, on a kolanda bansango ya ngumba mokonzi Kinshasa et koki boye malamu na bino banso ba papa ba mama abana ya Kinshasa. Ngomba politique ya Joseph Kabila FCC et koki kobimisa ba candidat mibale na poste ya présidence ya Sénat pamba te sima ya kotalisa na poisa Alexis Tambwe Mwamba FDC et allié baibi kotombola candidature ya Modeste Bati Lukwebo ba ressortissant ya Maniema peu originaire ya province Oyo batondi mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi na likanisi na ye na likambu ya passeport ya mwana na bango Salomon Idi Kalonda o bazali na posa ya komona na mabele ekolo Congo démocratique sima ko contrôle ville ya Kinshasa ekolo Congo démocratique Afrika pe bokilitwa ka liboso na bino pona kotelisa maimanso tokutanaki nango ignorance ya la terre moko na moko ayeba bokobe masolo nde tolobaka Kin Live magazine proche de kinoa. Kin Live, magazine proche du quinoa. Kin Live, la vie à Kin. Kinshasa mbote na bino, ba papa mama bana kin ya propre mbote pe matondo a kolanda bansango édition à Kin Live lelo ekofungwa ma na bilili oyo. Mokonzi ya Togo fort Niasi Gwazali na mabele ekolo Congo démocratique na ngumba mokonzi Kinshasa. Mobembo ya misala ya mikolo mibale na homologue na ye Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo mokonzi ya ekolo Congo démocratique pona kokembisa boyokani kati na Lomé pe Kinshasa. Félix Antoine Tshisekedi ayambaki mobiangami na ye na aéroport international ya Njili mardi 2 juillet wana ye kouta na province ya Ituri. Bilembo ya boyokani kati na bikolo Congo démocratique pe Togo ezali lisusu ya koluka te. Bakonzi ya mboka mibale oyo bazali kotambola na boyokani mpona boluki bolamu ya bapopulation na bango. Mardi 2 juillet 2019, mokambi ekolo Togo Fort Niasi Ngbe anyataki mabele ya ngumba mokonzi Kinshasa, wapi ayambamaki na aéroport international ya Njili na moninga na ye ya RDC Félix Antoine Tshisekedi. Mobembo ya Fort Niasi Ngbe na ville ya Kinshasa, ezali na tina ya kokolisa boyokani bondeko pe kobongisa masolo oyo etali bolamu ya bapopulation ya bamboka mibale oyo. Nsima na ye kolongwa na aéroport ya Njili, mokambi ya Togo Fort Niasi Ngbe elongo na homologue na ye ya RDC Félix Antoine Tshisekedi bakendeki na muzole ya Kondo Etienne Tshisekedi na tina ya komema molimo ya mowei. Na libako yango, mokonzi ekolo Togo Fort Niasi Ngbe atiaki koma kati na buku ya souvenir wapi atalisi ete Kondo Etienne Tshisekedi asengela mimiama kati na Afrika kolandisa mabitumba oya bunda pona tomboma ya RDC. Wana bango kolongwa na mozole ya Kondo Etienne Tshisekedi elongo na badelegation na bango bakendeki na residence presidentielle ya Ntsele pona kokabola kopo ya bondeko wapi milulu yango mikamba maki na mundule ya nyoka longo. Tolobi Tibo Koyoka. Kin Live, magazine proche du quinoa. Kin Live, la vie à Kin. Règlement d'ordre intérieur, to mokanda ou ekotambusa misala, nandaku yabassage, to sénat, ebina kondimama, na cour constitutionnelle, mokambi ya institution oyo Benoît Luomba elongo na bazuzi nyoso, babaki kota tola ete règlement d'ordre intérieur wana indimami. Pe ekoki kosunga misala ya baponami ya baponami. Suku ya likolo ya parlement to sénat ezali na nzela ya kozwa bakambi ya bureau définitif ekotambusa 3e législature. Poso misato sima ya bokoti si règlement d'ordre intérieur le 10 juin moleki na bureau Mamboleo na cour constitutionnelle ezali mardi 2 juillet 2019 oyonde bazuzi ya likolo bapesi nzela po ete mibeko wana ekota na misala. Président ya cour constitutionnelle Benoît Luomba ou azalaki elongo na bazuzi nyonso ya institution na ye atalisaki ete règlement d'ordre intérieur ya sénat endimami na maloba na ye Benoît Luomba abetaki sete koloba ete mokano oyo ekoki kozwama na ntina ya sénateur Songolo Pakala bureau asengeli kopesa ye nanu makoki ya kosembola to kotalisa makanisi na ye na ntina ya likambo yango. Président ya cour constitutionnelle
asengi pe kotambusa mibeko ya ndako ya misala ya ba sénateur kolandisama mobeko likonzi ya ekolo Congo démocratique bondimami ya règlement d'ordre intérieur ya sénat ezali etinda ya mibale ya bureau ya sénat président Mamboleyo atikali na etinda to mission na ye ya suka kolengela maponami ya bureau définitif mpona kokotisa yango pe na mosala esengeli boba ete bofungwa ya misala na suku ya likolo ya parlement esalemaki le 5 avril 2019 pe sima ya sanza misato nde règlement d'ordre intérieur endimami tulobi tibokoyoka Kin Live magazine projeté kinois Kin Live la vie à Kin FCC lingomba politique ya mokonzi ya mboka ya kala Joseph Kabila Kabange koki kokende maponami ya sénat na ba candidat mibale na présidence pabate sima kobimisa na mpoasa Alexis Tambwe Mwamba lokola candidat FCC FDC pe allié moko lingomba politique ya FCC bango batomboli Modeste Bati Lukwebo lokola candidat kaka na poste moko na Alexis Tambwe Mwamba ya présidence. Wana ye kotelisama liboso ya bakambi ya mangomba politique membre ya FCC lokola candidat na présidence ya bureau ya sénat oyo aponami na mokonzi ya FCC Alexis Tambwe Mwamba ministre ya justice ya kala atondi botondi mokonzi ya mboka ya kala Joseph Kabila Kabange pona confiance nzoka boponami na ye endimami soki mokete na lingomba politique FDC et allié o baponi mokonzi na bango lokola candidat na présidence ya sénat koyanolaka na likambu yango Alexis Tambwe Mwamba azali na elikia ya kolonga atako FDC et allié atie candidature ya Modeste Bati Lukwebo Pambate pona ye FCC ezali na ba regroupement politique ebele oyo batalisaki esengo na ngonga coordonnateur ya FCC Nemi Mwilania atalisaki na mpoasa ete yende ako represente FCC na présidence ya sénat esengeli boba ete lingomba politique FDC ya Modeste Bati esengaki bokambami ya institution moko kati na misatu assemblée nationale sénat pe primature tolobi qu'il se dessine déjà du futur président du Sénat parce qu'il aura certainement un grand rôle à jouer. On connaît le FCC, une plateforme très disciplinée. Est-ce qu'on peut espérer qu'il n'y aura pas de cas et que le mot d'ordre sera respecté comme toujours? C'est la seule institution qui n'a pas encore un bureau définitif. Il n'y aura pas de cas. Il n'y aura pas de cas. Kin Live, magazine projeté kinois, Kin Live, la vie à Kin. Si ma mobembo na yen na Okatanga, Zambi, Lualaba, Pe Ituri, vice-premier ministre intérieur pe sécurité Basile Longo Pongo, Motindami ya mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi, Azonga ki na ingumba mokonzi Kinshasa, mardi 2 juillet, na bokomi na yen na aéroport international Yanjili. Basile Longo Pongo a ebaki kosala la restitution ya mission mokonzi ya mboka atindaki ye. Tokendeki na mokonzi ya mboka na Zambi esika kuna biangamaki po ete tozalaki bainvité d'honneur na foire 55e foire o bazambien basalaki tokendeki kuna Congo mpe ezalaki représente malamu nsima nango toyei kozonga na Okatanga oyebi ete mokonzi ya mboka alobaka na bino ntango nyonso ete akomi yoka malamu kazali président ya république soki kimia evandi na Congo mobimba alors tozongaki lisusu kuna na Okatanga mpona kovandisa mpenza oyo mosala oyo tobandaki ya boluki kimia kuna na kati ya Okatanga ntango tozalaki na Zambi toyokaki keno bandeko na biso bakongolais bakufaki kuna na Kolwezi na kati ya bolukiluki et bokomi na biso sur place mokonzi ya mboka atindaki nga ete nakende mpe kuna nakende koyeba makambo elekaki nakei kotala ezali mawa ezali mpasi mingi na ndenge bandeko wana bakutanaki na liwa ifo koloba ete ya solo ezali malamu te ezali lisanga ya bato babongami balobi ete ya solo balino yiba biloko ya bato ya baconcession privé eza malamu te eza malamu te po ete bacreser bapesa bango bisika ya kotimola bakendaka kotimola longwe wana nde toyei kokende na Ituri le 30 mokonzi ya mboka asepelaki ete ya solo mokolo wana
abanza yango na bandeko na biso oyo bazali kuna na Ituri lolenge to kwali panda na biso e ba sepela ki makasi asuka ki pe wana te alobi fona ko akoma ti na jugu ali kaba irumu to koma ti kuna pamba te buyuka mingi izolo ba maiti ba kongole bazobo mabango chaque jour basi bazo fiole bango mesengela ki bamona mukonza mboka komi kele sengo nabo yambia ndengwana eti ya solo mukonza mboka komi bamoni ya bango president aya vani na bango ali na bango e basepela ki makasi ba ebisi komona yo ya pambo to moni yo mubulo ba itumba ezelewa esengela sila e ba ebisi ki o ba koyi koyebisa ye mais na yulu umususu esengela to lo bato beta sete awa ezali le 30 et c'est au léopard et pe sibiso asololi na ba joueur la ki bango na promesse malamu bona ko solana bin na mitan bokota bo beta bo vraiment bo manzoto lokola ba mibali de lesa les 30 mukola li panda bo sala malonga na mitan to mené 2-0 mais ayi ko yibisa bango soki bo bakselinga 2 bi komi na 4 na ko yakuna na ko doubler pe prime na bino. Kin Live, magazine projeté kinois. Kin Live, la vie à Kin. Ba ressortissant peu originaire, ya Maniema Basengi, Bokoti na Misala, ya Maloba, ya Félix Tshisekedi Tshilombo, na likambo tali bozongi ya Salomon Kalonda Idi, mwana ya Maniema pambate bozongi na yezali kozela mama kasi na mabele ya ekolo Congo démocratique. Et y a un mokonzi ya mboka na mituna ba panzi sango na likambo etali passeport ya président ya PND Salomon Kalonda Idi et yambami na esengo na bana etuka Maniema babika kana ngumba mokonzi Kinshasa. Mercredi 3 juillet 2019 batonzi mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi pona etumba na ye na décrispation politique na nzela ya déclaration ya dynamique Salomon Kalonda de la oetangami na secrétaire Rachidi Eradi Kabemba basengi bokokisami ya maloba ya mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi po leader pe mwana na bango Salomon Kalonda Idi azonga RDC mboka ya bakoko na ye maloba ya botonzi mokonzi botonzi biso bana ya Maniema pe ba resistance ya Maniema to sangani na kacha mangomba na biso ebele totondi mokonzi botondi na point oyo alobaki na conference de presse elekaki na Bunya kuna na Ituri alobiko mikanda nyoso bato nyoso basana mikakatano ya kozonga mboka bako ka kozonga notama mwana na biso mwana mboka na biso mwana province na biso Idi Kalonda dela azonga na lombangu na mboka ya bakoko na ye yango tolobi totondi mokonzi botondi pona maemaso azali kosala eo ezali d'abord asalaki ke ba prisonnier politiki bazala libere ensuite asalaki ke ba oyo nyonso ba na posta ya kozonga mboka bazonga yango tolobi mokonzi merci kasi tokosenga yo lisusu ke maloba wana osalaki na conference de presse esalema na lombangu mpo bato nyonso baswa mikanda bango bazala na kozonga mpo toreconstitue unité nationale pour que mboka na biso esonga bomoko mpo totonga ekolo biso banso tolongola moto te tobakisa motu te biso nyonso bana ya congo twana droit ya kozala na congo oyo mpo tosala la réconciliation ensemble mpo tosala nyonso esika moko biso nyonso mpo totonga mboka elongo merci lokumu na congo na biso lokumu na unité nationale lokumu président na biso Félix Antoine Tshisekedi merci mpona ba ressortissant mpe ba originaire ya etuka Maniema Salomon Kalonda azali motuya mingi mpona kopesa maboko na botongami ekolo Congo démocratique tolobi ti bokoyoka. Kin Live, magazine projeté kinois. Kin Live, la vie à Kin. Kolandisama boponami ya Alexis Tambwe Mwamba, ministre ya justice ya Kala, lokola candidat FCC na poste ya présidence ya Sénat. Bayi ekolo Congo démocratique ya ngumba mokonzi Kinshasa babi na kopesa makanisi na bango wapi mingi basepeli na boponami ya Alexis Tambwe Mwamba te. Serapelaka makambu kamanda wakamanda alobaki l'époque ya Musée le Père abi les démons ne deviendront jamais des anges. Bao nyonso basalana kabila basana mubutu bazakola ba démons
bakozonga ba anjeté malamu kozwa mutu mususu ya sika oya saina no teto make experience na bango me onyoso ba fosa république na libulu ya munene to boyi bango ete tambwe mwamba te tambwe mwamba za mutu ya kabila ba Alexi tambwe mwamba baza ba papo baza no na parcours moko ya malungati na kati ya mboka au parce que biso ba bilenge soki to lobi total parcours ya Alexi Tambwe Mwamba depuis ba rébellion, donc il n'a jamais été un homme de confiance. Ce sont des jeux politiques. Et ça, c'est des jeux politiques. Kabila a zongi sima pour aya ko se rebondu. Au moins, il y a un Mwende Wana, il y a bureau et Sénat. Ça s'est fait à dessein. Et l'ingoloba était, Kabila, il faut que tu aies confiance. Il faut que tu aies un homme, oyo, azali na ba, donc immoralité en soi. Parce que ayebike komba na ezali parce que président Sénat kolanisa na mobeko lukunzi ya mboka azali deuxième personnalité ya mboka et Kabila il joue les jeux politiques comme à la Poutine. Donc le fait déjà ko pona Alexi Tambwe Mwamba na place ya Bahati, cela veut dire azana une réflexion à perspective politique lobby. Donc elle a Janine Mabunda. De l'autre côté, azana moto lokola Alexi Tambwe Mwamba. C'est un homme sans cœur. Bantonyo soana baka bantu mabe. J'ai un homme nouveau qui n'a jamais travaillé dans le gouvernement de Nyonsele. J'ai écouté Azali RCD Goma. Bantou ba bomba qui a vu où il est couflé Bantou Kuna. J'ai un homme de colonel. J'ai un homme de Mouamba. J'ai un rebelle. Alors, je ne sais pas si je suis assemblé. Pourquoi? Est-ce que je suis un homme de Azate? Mais le col a déjà autorité morale décidé. Bachaye. Miracle, nous sommes les athées. Bachaye. Mais ce que nous sommes à la gueule à Salana noté. Bachaye est placé en Zama Bete. Mais Batuka go Bayebani, Bayebani, Bahon, Batuazo Salabon. Zama Bete. Kin Live, magazine proche de Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Commune Makala ezali na bosenga ya ntombwama to développement kasi yango ezali koleka na nzela ya bobongisi banzela pamba te na eteni wana engumba moko nzi Kinshasa population akoma kobika na kaka kozanga kosala mouvement lolenga elongobani babengi bakonzi ya mbula matadi ya kosunga misala ya bobongisi barabara elengisa Makala ezali moko ya bakomune engumba moko nzi Kinshasa ezali enclavé makasi pona bozangi zela malonga ekoki kosunga pona kotambola ya bato pe biloko uta balabala elengesa ebeba commune ya Makala ekoma na mikakatano mingi koleka ndakisa bozangi transport awa ezala bipai wapi olingi kokende osengeli kotambola makolo pona bozangi zela transport la passe utobi mato kende na niveau ya ngunza eza difficile nous devons trotter to tambula kama politique kuna kola nga lelo na dwinze lelo yo na zako kene matete mais talaka ole na zwa bis sur place na kende mena na lungwa wana Makala ti na kene kozwa bis na rond point est ce que ezala ka ole atake kitoko mais il faut commencer à l'été pour notre région mouloyeu yo ko sala insécurité ezali pe moko emikakatano tungisa kabande ko yangambu oya Kinshasa kasi nyoso pona eta ya mabe ya balabala elengesa pendant la journée donc ba tracasserie mo esala maka o ndimate donc ba kupi ko agressive parce que talana no li kolona se soko o filmer papa o mona li kolona ngeza donc awa sonzo ganga nalo mona yo nalo yo kayo donc ba ko bo mo pe pendant la journée awa pe boye otika li ganga boye mo pe o akola ko sekuyo azali te o kufi ba yibi donc esa pe mis batu ba sele ba crime non peut-être na tête kuna mais mo na ba kote na kata mabulu bo landa bango nini ba air tardif ezala balakisi to ba yeko liabite lo ya se mbula nyoso bazalaka bute na likambo ya nzela mvula enoka to te basengi na mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi après sa solution na likambo ya elengesa nazali enseignant ka nazouta boum kaka nzela oyo makolo aller retour kala chaque semaine passe na monaka parce que transport est agaté ni mota fami ko mbanga boti na école est agaté nzambe pela sunga cette fois-ci na loka fati président oyo asika zui Congo quand même atteint la non peine de la Makala surtout sur total ligne de la Oelenga ça et ça nzela mo ebandi kubanda bypass ti na centre ville
Bandeko ya ngambo o banyoko maka mingi koleka ebongi ko kanisa bango pambate na kubongisa ka balabala elengesa ezali kosunga Kinshasa po ekatisi ba commune 5 mokoka ndakisa commune ya Mongafula Makala Selembao Bumbu Pengiringiri Tolobi Tibo Koyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Na monga fula pe lokola balabala kimwenza ezali na eta ya mabe makasi koleka pe bungisi mapangu ya bandeko ebele volonté ya bakonzi ya mboka ebengami ya kosala ba kanalisation malongwa ya maya mvula po bayeba kubika lolenge longo bani. Ata mikakatano to bozangi o ezali na mboka RDC mabota ebele engumba mokonzi Kinshasa bazali obligé ya kosundula mapangu pona kobatela ata bomo ya Nzambe. Pambate baleli pe balobi mingi kasi ya malonga ezali kopesa mate na bosenga na bango erosion bozali komona ezali route ki mwenza na monga fula na ete nango kobanda couvent ya ba jésuites ki no rompwe ngaba soki lelo ekoma na eta mabe oyo ezali bozangi ya ba kanalisation ya maya mbula nde ekomisi mboka na eta ya mabe boye elobi moko ya baiba vandi na eteni oyo ya monga fula Outa 1973. Tu viens là-bas descendre les allées colombo la canisus. Moi, je l'ongwakuna. Tire au niveau de ma caille. Bon. Le petit caniveau bien, le petit rigole, c'est là qu'il faut que tu t'amènes à côté. C'est là qu'il bouche à partir de Moutsuka, je le pangue, à Kangi, à Kangi, à Kangi. Moi, je l'ongwakuna. Tire côté pas, vous voyez. Et bien, je dis que beaucoup à partir de Kuna. Il faut tous en avoir un caniveau bien. Pour la population, makasi ya quartier to ya commune ekoki kopesa solution te na libengi oyo sembula matadi azali na mpifo pe makoki ya kosilisa pasi ya bandeko bazwami na kimwenza gouvernement ndingi azali tate ya mboka yo mtauta isingila cha tulisho misu tangwa cha tulisho misu na kanisi tukuzana mwa kimya utani tunikona leo tuzimuna ki Érosion oyo, imima mapango ebele, ba école, église ape batu. E kozala malamu soki mbula matadi ya kanisi kobongisa yango. Tolobi, tibo koyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin.